Bana photo, bana kini, bana partout, tout soutenir l'émission de Biso. Vérité, please. Là, c'est la business solo, Babikaka. Nous sommes un artiste et Nabino Lelo. Donc, studio JGS TV. Vous inquiétez, vous allez apprendre ça déjà. Kini Benga, Tina Luanda, Tina États-Unis, Akomana JGS. Vérité, please. JGS Studio, vérité plus yegwala la kate. La kimisanga eko, kumbisanga isemina botela yompe mwana. Oyanga jesie, bafasona yo ya kotambwisaka. Yo mwana oyo bakabola kamanga te soki mobuki akiti te. Bonjour très chers internautes, téléspectateurs. Tous allés à la Pigeon, précisément dans l'avenue Kananga. Ensemble, dans les musiciens et JDT Moloko. On va couper la mais souvent, pour mon avis, tous allés à la centre-ville, dans la nini, dans la place ébélée. Mais les autres comprennent que il y a des alpino, token, tout le monde ici, comme on dit, ici, comme on dit, vérité plus, et des missions où même la rabino va vérité, et comme la rabino au solo, na bisikanya sur nos alliés. Au monde, on va pas garçon au bazalia, ils ont bon mission JDT Moloko. Mais bah, il y a biso na ici, comme on dit, bonjour, Fademolo. Leniko, Kimeza, Vinaigre. Yo Kimanga ya Vinaigre. Ah, Calafort. Des sons monitos zap dans les colos pour essayer de concentrer ma rame. Ok. Fademolo to ça va pisi pour que quand on ça. Pour éviter ce que tu kende ok nanga ko manga te kuna ce que tu vérité plus. Donc avant moi tu es venu pas gentil maïs quoi. Ah, c'est non bon. Gentil maïs ndi nani? Forza Italia. Forza Italia. Dinero atonga do ande tabo tuye na chantier. Ah, tu es na chantier ba trésor maïs baza. Obed maïs baza donc. Dans la chantier ya Forza Italia to pesi mbote ah pour nous na biso donc. Vinaigre pour confirmer que tu n'as pas Jansi Mayasi. Ah ouais, tu as déjà venu à Jansi Mayasi Forza Italia. Donc il y a la force. Donc quand on est comme donc bakenda bakosa il y a la force, la puissance. Viens à Jansi Mayasi au loba alpino oya kate le loba mission JDT. Vinaigre na fa de molo basali na surprise ba na ngai na chantier na yo. Alors Bertoni Kambamba wa simbi caméra ye moko za réalisateur ye loko tozo kende to ke mona esika ngo ba miminga soki za wa pito ye ba makambo nini o Forza Italia to sala avenue Kananga comment déjà avenue Jansi Maya solo donc do ça la découverte to ke mona ngo kuna Bertoni Kambamba nasi o saka bulo na o Rolanda biso ti kuna esika to kende to ke yeba esika ni to ke de molo to kota kuna to ke yeba esika to ke tout ça est pas Forza Italia. Bon, on a besoin de toi, pour te m'attendre pour n'a pas naé. Jansi Mayasi, la Force Italia, donc bon mon est loco, bon mon amour. Les années yende mtasala donc ba yebi singa Susuke, avenue Kananga Longwa et commandé avenue Jansi Mayasi Forza Italia. Prête donc tozo kota mona poto ya 4h du matin donc ya tongo. Boko sarabiso botonga maintenant. Ndenge botonga biso to mona raté les autres salles découverte donc au mona ndé Jansi Mayasi mona poto solo yenda tongi solo la trésor Mayasi bote na esi ko zali soko mona ngate donc bote na o Merci siko tofandi ana ba artiste na biso nde toyebisa rabino toyaki kotala Forza Italia totali na kata chantier ya Jansi Mayasi et siko tofandi nde eza na 3e niveau ya chantier
Tozo sola siko na ba mission na biso nde tolobaki masolo to robeta na bango. Fa des mots encore une fois bonjour. Ouais, bonjour Alpino. Ndeni ko? Ouais. Basango ndenge ni? Ouais, basango à l'aise, basango très à l'aise tara biso banako. Mais obungi na news hein? Ti, ya kolobeza la ite. Ya kolobeza ate siko ya kolobeye. Siko yebisa biso nini olingo lobela biso na émission vérité plus. Nini olingo ba moy bandi. Vérité ba moy bandi nini olingo yebisa biso na moi minute. Biso mbote na yemoko. Notre leader JDT Moulo prépare Popi Motoki Balangwa l'acteur principal la musique donc mbote na yo quoi na mère na biso manyuba kemba donc déjà ya koloba ya ngwana ezali pe derrière tozana e awa donc il y a ça mto masque déjà donc soki lobby na lelo derrière tozana et puis disque au boze l'acteur principal une grande partie va boulot déjà c'est vidé déjà to chaki ancien démon na sur YouTube tout balinga wa marqué so betika JDT Moulo bon va déjà rumba na bino tozongi na rumba ancien démon donc akala fa de molo na ebina noté o meka mpe ko ebisa ngai esali mo mikolo ebele tozomona suba répétition te na ebité orchestre JDT orchestre roi marquis bino ba prince na ye lokwa bozalia ba prince marquis bino nde bo pesa biso ba programme mouvement na ebité répétition ezali to bozonga la répétition kaka soki yemoko repo ba yebi Alpino, repo ba yebi to sala wana ya populaire on konzala gite to ko sala ngote to aki na police ti yemoko pesa ordre to zonga populaire mais to aki na biso na police bilo na biso to ko sala ngoya ko bomba na potaka kinde koma so sa ile lo populaire ba yebi kuno ki on pa kingani kuno sa ile ba yebi donc déjà to banda ba repo boyebi mais to za aki na biso na police to no bon saka bilo na biso na ningi za siko fa de molo yo zo yemba te ozolo bate ozoyo kanate ba répétition ezate ba coulisses bien sûr mais dernièrement na mona ki yo na kermesse mo bozo beta mo mindule kuna na ebité mindula ngo JDT azate siko yo zo beta ndenge ni donc ya solo bena la vérité plus OK omoni no yebselo mo surtout ba musicien nga fa de molo na musicien maman botanga musicien naza musicien ya JDT mais pekisi maman bota musicien JDT to maman botanga naza musicien et puis naza musicien ya JDT faut bon ça bien pour na kantia bota musicien JDT grâce à Selemani ba yebi ba Sylvie Maswa ba vena biso ba Eric Gwenya mobali ba kia ko Gwenya ba yebi fa de molo donc to yemba le match na bien donc yemba siko ba biloko wana to sala eza na honneur ya nani ya les marquis to ndenge ni non honneur wana biso to selote omoni bino ba mission bozala mystique na monaki bino na kermesse mo bo beta mo ba ndule eza ba ndule moko beta makawana ba sélection na ebité eza pona na cadre nini bo beta wana non ezalé kaka tant que to ba message JDT to ki na rap populaire te to na police donc on les a dit honneur ya Selemba donc parlons de Selemba bande comme ça Selemba ba sala organisation mo bo ba beta ba musicien donc non orchestre to sali disque non to benga sa ko vinaigre big well ni ansa ye to bengi nganya ye to kangani to beti ma journée moko eleki nango siko sala ma beti na compte les marquis roi mo yebi roi eloko mo na yebisa wa Alpino roi yebisa biso so ina obosa na te ezaki na chez na palais royal abaki to zala ba musicien koza musicien te pona JDT yo zala nde musicien donc ana musicien mungongo eza yanga makambo eza yanga donc naza musicien siko nde ozo sa biloko ane ko pesa otante mukomsu nga pende naza bwe batunde ba yemba fa de molo nde ba yoka ka bwe balobi bon nga pende ba yoka nga na kolongwa na nga pe koto ya JDT molo pe sa elote non yebselo mo biso vraiment nditi nga sala na pour c'était il est déjà là 6 ans et demi na JDT molo 6 ans et demi ya malamu ni na ngo kuna nakati non nazo ngona question na moni 6 ans et demi donc pressé ya koloba o na longo to na sali boye ça venait bien pour moni yo moko koza apprécier mais tant on sala ba production les gens te regardaient ba osepela ke oui ndimi bena bino boza ba songi vérité plus et ça ba production o teo ne ba bazala ka ande tozo yoka ba ba pressé les loka pas bimi non biso toza ba musicien il y a les marquis na fa de mon na toujours bel bien na les marquis grâce à Selemani ayebi Sylvie Maswa yebi Moses Mourinho coach ba yebi donc ba lisi ba lingi ba joker na Paris ba yebi fa de molo donc toza o biso zo na les marquis za mutu ya nanda kuna biso to liaka mingi soso to liaka bantaba do linganga na kendeka kuluka ba pondu matembele kwa wana wa vinaigre sarko na ebité o contredire nini na ofa de mola uti koloba na biso na ebité nini oyo ko contredire na kati nango po yo pe na mona ko betaka
eza déjà ezali toza awa na kati ya émission vérité plus na lopango ya Jansi Mayasi Forza Italia ndeko ya Trésor Mayasi donc yo moko yebisa biso vérité nini oyo ya lobi ko contredire na pena to na résidence ndeko zo mona résidence à grand prêtre mona kota Jansi Mayasi Forza Italia Morga Italia allo Jansi Mayasi do yazala na ba Corneli Malongi aïe bon moi sur la bino zonga la question na yo ezaka nini omoni biso to botama nde ba musicien ata rwanda ngazaka na poto bongo ngazala bongo akanga maboko ta mais yeba roi soka yemba oyemba na compte orchestre mais yo siko orchestre bo répéter quelque part te mais ozo yemba obeta na lobaka production à concert monte que bi vinaga fanda wapi ngana mona selemba soki loko mo esalami na selemba iza pona bana selemba atakuti nazala poto soki na billet na ngana koya na contribuer pour na mambo wana eza mabele na ngai biso to ba galwa to sangisa de commune selemba ubumbu do biso za ngona biso to za apps roi yebi ke ba petit na yeba ga apps ba prince na yeba ga apps siko ponga na comprendre bien na lobelango so mingi te eza pona nini non wana ezala ila maramoko ya gal ezala ki anemo ko ba fetaki fait bo flatter te pour ozoya bo flatter on flatter roi comment yaza roi on flatter nani biso to ba prince to ya ko ya Rwanda bota ba prince on flatter roi comment biso to succéder ce qui lobby roi azati mais ninge roi azali to zaka ba prince ayebi biso to toujours bana et to na sima na to défendre la cause de wana zaka mamu ya ya secteur yango to betaki na ninga je vois ko la la raté ba tout ba ba neto ala ikoto na net ba voir ko makina mo biloko mais tant to yaki ba comprendre savoir donc roi marquis o ko comprendre ezake eza na ngote ke baza na orchestre moko quelconque baza kaka bana ya roi kaka na kata palais royal mais le roi baza ba musicien alpino na ina souligner le moko lobi ke yo répéter te boboté to répéter ka coulisse na sir na majo to salara na yo wana na ibisa ko ke le marqué répéter ka biso ko fanda ndingo na tina palais to zo bosité te to travailler ka man coulisse na ibisa ki yo ba refa ba weze zara ya bango ya biso da même ko olobaka fort jour wana na yebi makambo ebi oza na problème nango ba koluka ko bato oyo lobela ka wana fa de molo o excuse biso to za mingi na fa de molo na éviter nini oyo oyebisa po ngai ta na zolanda ba production na zo ka bandu les obetama na zo tala na mona ke mise sengaka fo abima mise sengaka fo ayemba mise sengaka fo bayeba ke mise a répéter à place boy mise sengaka bayeba ke mise nza boy mise sans news yo mo yebi kaka sans news na sisate yo mo yebi siko yebisanga olobi na nga 6 ans na les marquis nini yo ya malamu zui oyemba déjà na disque otia ba son osala banzembo osani po Jansi Mayasi oyoka ope o promettre nini pe nga Jansi Mayasi Forza Italia mona poto ya tongo Morga italien Corneli Malongi donc atoza elobisa ko vinaigre do atoza pas vu na biso Jansi Mayasi mona poto ya tongo veto a chez yo to préférer émission ezala chez yo baba na poto ba otonga te wana ba mona ka mona ndenge yo ya muke wana ozwaka otongaka omoni aipi no damas o balambaka bien et umelaka biso eza biloko te olami yango oyi batebele ba olamba biloko mbango damas o balambaka bien yango sako vinaigre damas o balambaka bien ba swede nako confirmer na ngombo bazolamba mbango omoni damas biso poko lamba mbango mungu apeleki mutalier ka rapport azaki na nzala mais après deuxième jour akolia ensuite po mungu eleki wa maraki alamba ka biloko oyo tolia kango malembe po ebumelaka fa de molo eba va moko na Oliveira bazaka na maison mère lelo comme leader te nemba va mona te oyemba deuxième fois oyemba deuxième fois yango te ngai na vandi na mokili sa ato yembi boy ato yebi boy ve na bailo kanto sa ko nga mona ko penda yo boya ka Oliveira toi non Olivier omoni alpino ya leki yo azana disque asala déjà abima malgré azapa nani kutoloba nanga oui ngani na boy franchement Olivier azana ndeko nanga koloba ke na yebi c'est trop dire na yebi Olivier no kese monga zalaka atelo mauti ya malonga frère nanga yemba oyo tikanga na matoyi na kangango ndene na kindiloka ve nanga bailo ande konanga Oliveira ande konanga mais pona bango on a répondre des questions Oliveira ni lote oya yemba ekoki ko impression moni mutu azolamba na yo la mimbango kebe yo la mbango la mablo mabe mutu no bloke beli tongo ebela boye nsunga nango mona siko yo déjà yo zolamba biloni mais acteur principal les obima
tozalaki na disque tosalaki yango awa tosalaki makambo tu na mais mokolo nini leta kopesa bino banzembo azalaki na makambo mo ezalaki privé na bato moko be tofula Fabrice awa apesi bamise banzembo bato mosusu tobofula bango awa roi azalaki na makambo na bato moko boye bato nini oyo bofula awa eza émission vérité plus il faut oloba vérité baza ba faux producteur nalobela kombo te na bona nga tofula e baba fuli te nga nalobela kombo basolaki bien te bakokaki disque acteur principal te po eza kilo tomekisa bango sili koti mama leki boyebi bakoka te yango moni esengaki roi azwi makambo na ye ame akesala yango ye moko ndenge akendaki Belgique nayebi naka bolobela Serge Kaye bayebi donc bagofin bayebi donc disque ezobima oyo biso tosali todévoile te oyo eza émission internet bakoma koyiba trop bokomonaka nde biloko ezobela na kosi sako vinaigre on a biso tocréé biso na marque na biso oyo toye na jeu de langue surtout tosala jeu de langue sikoyo bato baoyiba tosala yango te mpona na mboka bayebi yango te eza biloko biso apport biso toye na le marquis na oyo tozwi paroi na oyo toye na le marquis biso toye na jeu de langue mais tosala yango te bana po tove nanga jansima yasi zela noka disque mpo bakoma koyiba trop biso ozala na roi donc moye siko elo ni bobombeli eloko nini obombeli Jansi Mayasi Forza Italia mwana poto ya tongo elo ni obondeli ya tonga obombeli ni ngano nkutu ngaza pena pirma selemba obumbu vena nga Jansi Mayasi vena nga monga italien Corneli Malongi kama mvoma donc surtout abana gali vena biso na pa ko flatter moni to préférer émission za na pala vie poani baba vie ba encourager rabatu ba ebike artiste singa kaboye za la kaboye do ba viva trop biso pe to laxie ke o ya osala eza ya malongo ya to memi tano chaîne oza chaîne monene bondimi bo déplacer bo eti na parler à Jansi Mayasi donc pour na pesi non ye moko merci pas auto ngelo oyo et puis merci na bino ba Jesse Poati donc alpino na yo moko po moni obo sala eza makasi bondimi bo ya na ba planti na palavier tout ça l'émission qui toko boy l'autre pour la merci na bino pe bo pesi biso temps ouais merci beaucoup et puis merci na roi marquis pour formation et zo continuer car makasi ndenge ko na biso wera lobaka faut ça la bien formé pour ça mangamba bien yango ka donc vérité siko est-ce que beaucoup c'est la biso mwelo mo muke bana kini bana poto bana partout pe bana Jansi Mayasi o balinga pe Jansi Mayasi ba c'est ne boza bino mbale boza ba chanteur donc beaucoup ça mwelo mo kitoko omonio jojo imele ngonda mwana mabe ozwa kinga neti kaka touche jouer soki bien avant nayebaki makambo moboko nyonsolo lango bongo mes réponses nanga ezalaki non comme non jojo comme non jojo mona penda ke tant bolobi ke ba répétaka te to moni penda ke orchestre et répétaka Alpino j'il était molo pour ici vous arrivez on a yo un grand journaliste omoni neti biloko oyo yo yebisanga suko oza ba chaîne d'effort yo zongo neti suko nzembo nini pena oyo moko pena ozwa nzembo moko boye za na message te ozwa nzembo lokwa Jojo boye o comparer ndeni ata ko dokesi ma ba kiss no même ba koko moko boye Jansi Mayasi donc merci pour trésor aza mobali quoi ba confiance au pesaye makamto au pesaye ba boulezo monana quoi roi marquis donc il y a on a sur Alpino oza ba chaîne d'œuvre Bosto peuple Morgal italien banzemba boye eza moins facilité pour ça là eza te faut ça là mbango pour ça après un mois 2 mois allez sili nango ata yo mouvement après autant que lango bato autant je pas de mots yo yango na bisaka yo siko na lobi Sarkozy la marqueza liyoto te Sarkozy la nan est-ce que oyebi ke lelo oyo musicien esenga pe azana moi chanson na yemo boya sali o bato bando yoka etango oyo ba chef d'œuvre oyo ya Gilles était molopwe Gilles azotika ba trace mais yango bato wana on a eu place de commun yango bato wana oyo banani nga lobi mo bato pesa banzembo wana basa banzemba bien te basa banzemba bien te ngana ozela oyo kwa pesa nga na bata oyo ya komona ke oui fa de molo zwa chana yo cha na ko chanzembo et puis malonga ba materazi basali banzemba kitoko ana vila na light music apa Fabrice bambi banzemba kitoko toyoki yango bon fa de molo yoki yango te tina oki yango te toza classe moko ti moi faut tout na sabo to msa yoki yango na yoki na ebisi yo lelo musicien faut ba pesa o disque batie basali disque orchestre ba pesi yo pe oyembi
ozaka moto basolo Marquis, merci pour la formation à vie. Merci vraiment en tout cas. siko fa de molo so lobi o contredire mutu na génération na bino mutu nini oyo ko contredire ndaki eboye na contredire na comprendre na ndenga yemba ka musique na yeba façon na génération na bino d'ailleurs non yo za génération ni oh moi génération moi za génération tout génération non za génération tous la première génération deuxième troisième quatrième kasi musique et ça va ouais ensemble banani to kebo si lelo ba cinquième génération yo za génération ni omoni na boko tanga ba génération ba wa marqué ba cinquième génération ba comment tanga roi za cinquième génération roi za 5 yo ça roi marqué na cinquième génération comment ba roi marqué bango ba basali el tango roi sala ki el Paris bango bazaki wa bazaki na ba berceau donc roi banani bazo nimba bazaki ba berceau ba tout yo na cinquième génération roi za cinquième génération ndina uta yonkenda manatikala nanga denge na moleli mawa nanga ragazinge ekosila te ebi nalingaka olingo na biso ebanda bomwana demo le pardon to sukawana na bina ko sukate esali mo elengi mo boela musi même Jansi Maes sika za pona na trésor Maes ba ki mo elengi papa sule bengo honorable ba député ya ba docteur esika ezapuna yoke sengo donc les ana fo omone lokwana bosali esali ngabo do la musi penza po vérité kasi wana ya question na yo wana lo baboyi roi marquis azala na génération wana bozo tia eti wana za makela chantier wana ba sala boulot ba maso bazana boulot sala mara chaque jour mbongo yaka boulot ça tala bazo mona de ce bazo mona ba comprendre que tu as fait fort bien et lo wana salinga bien bo bandela ngoti Alpino Zela big way biso bilo na pesa ba bobi ane bimaka oui bimaka mutango nzembo bimaka bato oyo na 3 personnes mama sacrement esika zali alinga koyoka ba biloko wana elongo na mama Fatouma Juma donc so bayoka ba biloko wana esala bango mère biso zaka na ba chef d'œuvre de ce to yembisu mususu olela mama Fatouma Juma Alpino alia ka roi na ba génération wana génération wana bakolo nango bazali roi abandal bango batu basala ko ngaza posa boyemba et puis ngana boya posa boyemba et puis ngana boya na pone na nzemba boyemba mutuni boyemba nzembo ya Fabrigas ya les marquis te bota les marquis ya les marquis da ba yebi les marquis za nzembo mo te ba ko contredire ngwana ngamo na yebi atana loba me na yebi ko na linga via na fo parce que mo ka Fabrigas ya kitoko non c'est là ba na yeba longo longo belé ko ke ba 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 non yebi c'est le mo boy moni biso za les marquis en tout cas franchement o esa vérité please ça ko yonde bana lobaka kabina fila le ka yo linga suko yeba o esa vérité please biso de beta ba Fabrigas bon boyembela nga nzembo école ya JDT moloko na biso ya palais nzembo et ça la fait bien à Bertoni Kambamba et ça la fait bien à Tati les Boa et ça la fait bien à patron tous trop mortel Zembo et ça la plaisir et pas à maman et ça la plaisir et pas à l'ibicial donc kolobelanga je t'aime oya masange Picasso na kolela Rodrigue son team na Paris donc nalinga na mwana e na leli baleleki azalaki ozuanga lokola kisa ya suka ya bote Picasso na kolela na ngango babotolinga mobali monsieur Borel général tout même bon moment na cœur Porela kimisanga eko kumbisanga isemi na botela yo mpe mwana oyanga jesie bafaso na yo ya kotambwisaka basi kitoko Bertoni Kambamba héros dans l'ombre kimisanga eko kumbisanga isemi na botela yo mpe mwana princesse Liliane bafaso na yo ya kotambwisaka basi kitoko vraiment comment ma pauvre pour la partie c'est un plaisir na lembi mama na lima zwakata courage salate exception ponaka ngai na lela ira chomba tobombi Jansi Maes vraiment merci beaucoup na ba et pense au balingaka vérité plus et puis bo sepeli vraiment boyoka
na bisengo oyo botozo memela bino donc kaka na kati ya vérité plus nde bozo ba découverte ya boye nulle part ailleurs esika bozali bosabonaka toujours na studio JGS yango nde ememaka émission ya vérité plus donc bosabonner bo continuer ko consommer boza décider boza na babiloko nyonso kitoko rapidement Fademolo opesa biso ma programme ya groupement muke na simatorozongela yo Sarko Vinaigre. Ouais, il passe donc omoni programme à groupe donc déjà roi to boko dévoiler mo ba secret ba bagage tout ça kangaki déjà donc tozaka na coulisse de Sarko lobaki to na coulisse tozaka tout ça pour ça bato boyate to bon ça blo on a biso mais déjà dans quelques semaines to pesa no place to rosa déjà en populaire pour bolinga mais nga fo boyebisa nga et puis vérité plus mais yo déjà ozalaka ba repi tout au salaire populaire yo ozwaka biso yo mabe na osongi ozwaka biso ba repi nyonso moni to boko tanga place to ngato banda po to fula bango bato belé to fula bango dans les pamba to banda quelque part ka na lingwala awa de ka wazoya et puis disque na bino à terre principale donc ça disque mo boye to sela ngo pena fier po vina biso azo kende banzela azo yemba so bo yemba la minoté tant pis vina nga jansi mayasi Forza Italia moka italien Fademolo Corneli Malo Fademolo ye ba balingaka yo nini oyo ko yebisa bango donc il batu tout balinga Fademolo bozala ka scotché na makambo les marquis na tindi bino wapi kaka na makambo ya les marquis et puis na studio JGS bokozwa ba programme ya Fademolo tout ndenge zalaka mingi bozwa makambo les marquis o moni roi bokota o mamba roi bokota tozaka na les marquis ton a pressé donc on a vu na biso to tila bino ndoki akala ancien démon na bike bo consomango déjà ndoki akala tala ba titre donc ancien démon Sarko Vinaigre na zaki jour ana chef amour ezaki soki lobi na kutanaki na quelque part sopera wana mpangi c'est gain zaki na ye mais aibsa ngai lo moko tel ben nga ka so kutana bango nyonso kozwa yango na yepa na pe pesa biso mamsusu mon programme est au courant la semaine, au courant un mois, tout mois prochain, ma commune est kitoko ezali. Wana mwana malufuma chef abafaire, chef de guerre. Yazala na trésor mayasi. Donc yeso moni trésor mayasi, moni kep kebano. Wana bina don kamba. Ouais. Le marquis yango. Donc moni boy le marquis yango so to baxi chouchou de charme Mario. Donc le marquis yango wana. Na sima na biso ba grâce alléluia. Zo beta. Mais na ga basiste moko longa ki déjà. Basiste ki longa ki. Moni bozo perdre a comme pas faillite. Akoy pas nani? Pas falli. Basiste ba nani? Ya nini ya le marquis. Ok ça nini? Yo bilo bolanda nani? Ok ça nini biso az école à chant. Bolanda nani na bisaki yo biso azaka soko longo il faut ça la mouvement pe ya danger école de chanabi to no pis mo ke bi mikolo yo so yo non te bo pesinga te général alliance yaza général alliance ngalinga te soko zana yo tuna ke ba question ba yaza prince avec fonction moi biso les autres ba prince mais avec fonction yaza général alliance bon yo zana oh big well c'était donc big well niance à Congo donc ngane niance à Congo yaza général ya niance donc ba prince avec fonction général plan auto bimasiko to le lata 10000 bazwa de abilengi donc ça sérieux ça non mabete ça sur YouTube bilengi mae nzinze kotinga la vert kidibae na sutuki na monoko Forza Italia pampange baby selinga journée avobo yanga mambo vanda kanisa tanto maloba nde trompe yo lobisa motima wange boyaka ba choke yango nasengi deja pitié bébé nasengi nanga pitié ancien démon pitié bébé Richard Botouli nga nasengi nanga pardon pitié mama bakoselinga makambo mama encore plus de commentaires nanya bondelela ngai princesse Alimao ayi yekolela kati nana leliselinga bebe na ngai yo kolela te kerania kitoko mitoka mo tolela mponini ige mutambula mama ayi mama nzinze kotinga na nkopo
kidiba na sutuki na monoko bapangi bebi felinga journée avobo yanga jansi vanda kanisa antoma loba nde trompe lobisa motema wange boyaka bashoke ya vraiment merci merci vraiment wana eza ancien demo eza biloko ya sika yango tokoyoka donc oyo ndoki ya kala albino ya dolungu dolungu galwa lelo tuna twana résidence ya Jansi Mayasi prêtre Forza Italia yazaka na bakorneli malongi Morgan l'italien alpino bagalo bango baleki ya bagalo bako tuna besoin de question yo sekonde ti yo babiloko zo yoka weso le bilelo kote babiloko na yoka mais yo ko tuna ngate ngande na tuna yo merci so yo komo tuna ngase to sala chance ngana fandi wana yo komia to ko sala pe chance ngana komia yo ngana komi kuna yo yawa to ko sala pe chance yes one sarabiso mais to tuna na mabete moi siko ya moni biso est-ce que to lo bato yembela raoti na question mususu boyembeli ngate boyembeli les marquis sala na prévenir ba famille de donner bazangi na poselo mo redi ya miss Martin Munduka ayeba o motindo komionyo kolongai et pour Jésus quoi tu as des biloko ya JDT et puis trésor mayasi esika za kuna bana esengo ya kosakarate ya kana ko benga honorable Paul Kasembele ya biso bolingwe banakina mama lelo atuninga yo nazange nosonye alobakana ngana keba OK merci beaucoup vraiment touti koyoka basango ya groupe les marquis ezala kaka wana et c'est pas les biso trop moi muke rapidement na koyoka pesa pas de molo pesa na moi ta oyemba bosa mwelo ko na JGS studio mais ngana sepeli mingi na pesi merci l'équipe technique mobimba oyo sala biso compagnie pour que ba émission qui toko oya na bisika nyos bozali et puis merci nanga eke mingi pa ya junior benase mi ozali bongo cordon ya structure oyo et puis merci nanga na ba épanse o balinga ka vérité please merci nanga na mama tili o akota albino lusakweno merci mingi na Jonas Mokube motema ya mama tati Luka na selemba kuna biso yo bana selemba ndete sa bino vérité plus manka ka vérité alpino akolemba te JGS studio elongo na Bertoni Kambamba chaque jour donc to komemela bino ba vérité o bozela kazela ka partout ya kate kaka na vérité plus de komemela bino yango na ticket bino ba artiste basaka na Jansi Mayasi Forza Italia pile alpino yo vérité plus ya boko batango nyonso donc bo soutenir biso donc ezala vraiment likamba malamu yo mo kaka te trésor Mayasi Jansi Mayasi sike zali to dans kata chantier Forza Italia Morgan l'italien donc moi na pote à 4h du matin c'est le mois to kita to zana trésor Mayasi to sola ndenge solola kilo yo sola no ka sola bobo ba puis merci mingi na baina so balinganga na ticket bino ba artiste bo sakana na bango bo sakana kasi yango na biso to kimi be mbangu de weli to pesa mbote bongo na ye moko prêtre Jansi Mayasi prêtre Forza Italia vie ba petit bango yeyo te tala to ile lo na résidence photo lo bela mambo Morgan l'italien Corneli Malongi le vie à dolungu na kati ba poto wana Riquel Mesta, Christiani Nkunga, lakini mbangu na moni bongo petit na ngai Rabi Kinzo la star bana tu ya Luanda bana tu ya poto le mardi yangoyo bagalwa Michel Bozo mon petit finance kabuya de wana pene ya kati jibisi sema kitu trésor ndonga la Charlie Babia le multicolore Général Alliance venanga Jansi Mayasi Forza garçon pisome mwana poto ya kala venanga Jansi Mayasi Forza Italia mwana poto ya kala Morgan italien Corneli Malongi héritier Wata héritier mon pote hein héritier Kanza le noble Yannick Waterloo et puis héritier Maloko garçon capable papa Lopango gouvernement coup d'œil fils de Cello Sylvie Mbimba na Luanda Sylvie Mbimba mwana Luanda ya Pate Sesele bosali mwana kwa selemba senga kinga libala yo moko moto bandaki santima ya lelo zedisi bato sima monani te ale chibambe komolela nanga na gikandolo na maboke
neige. Wekomi na tango na kanisa mama na lima baterzama Fredi Ngoma bayinorenga Emani Dola komiolela mawatro Jojo Ngonda Serge Pamier Willy Moucheni Ya Willy Moucheni ya bisobo limwe banakina mama lelo tuninga yo nazange ya nozonye nangana kesore komio sana sanye mavanga komio yo kasanye Aïe, tozali Jazzy Mayasi Forza Italia. Corneli Malongi ya de Kita. Hein? Biso atoza pas vieux. Yo mwana oyo bakabolaka manga te soki mobuki akiti te. Einstein vient de les bourgeois. Yo nde ndeko ya kosi Anselme Monsieur Borel maonanga na Kabolina Papa Jure Molobwe le roi marqué façon na yo ya kolinganga Borel okomoke olekiselanga ntango pamba mpo ya kologelanga jete oya mason Pikasola kolela ndenge mobali asundalinga na mwana ye naleli baleleki atalaki ozuwanga lokola kasuka ya bote Gelor Masungi Pikasola kolela nangango babotolinga mobali Tonton Mayasi, cool. Mon gars italien. Yo moko c'est moi Mayasi. Adina Mayasi, Vigini Mayasi. Ibe Pudi, Maki Mayasi, Obedi Mayasi. Bela Corneli Malongi check. Dashi, on va comme. Kapa Trésor Mayasi yeyo. Eker utika mbele ote utika mbele na yote o sali na pigeon ezala te nani te na mboka député te ministre te le kala mambozo sala en tout cas ga les autres personnes merci aux avena Forza Italia Jazzy Mayasi Morgan italien mbote ya mboka baleki na bazo pesa na nga système donc ba remercier mes bénis na système à soutenir biso baleki na ba musicien soutenir tout oyo baleki na pour masolo oyo bango yo JGS Studio na vérité plus soutenir bango na nga système bakasi yango yo zelu yango yo musala esala ko never yango yo etelemi na nga système biso ozalaka déjà après ya parler na nga système vraiment vélo tokos Forza misinga na maputa ndolima borele mama ginisho wanjo façon borelo baluki na koka mwa bébé ni tout Richard Kabambi la boss comment c'est mec qui va cholaka ngai epana bango na bima papier bobete mutu kwata lobi na tomboka me soki natali mwana elongi na yo na mama na ngai yakenda omoni lela na kolela na krake o andeki mbuta kimisanga eko umisanga izemi na botela yo pe mwana oyangana na yo afasana yo ya kotambwisaka basi kitoko tala kimisanga eko misanga izemi na botela yo pe mwana ana bostone afasana yo ya kotambwisaka basi kitoko
déception ponakala ngai irachomba ye nikoleleki nakomaki deprime oazise Jojo Muya zinga etilelaka baka la fukosila akomaki traumatize atundando ya jaki Honore Konzo